Bonsoir, Sali, peuple congolais. C'est Général Patson Kelly. Naena Pokwalilo na pesa moi message oyo. Na Bokechu yambo. Bokechu. Trop c'est trop. Bokechu. Trop c'est trop. Bokechu. Yebake. Na quoi avertir yo. Naye ko avertir yo Bokechu. Soki ozo continue. Soki ozo continue ko finga chef de l'État. Président Félix Tshisekedi Tshilombo. Okozwa problème. Bokechu okozwa problème. Bokechu ko kanisa te ndenge ozo finga chef de l'État. Tozo tala yo. Okanisi ki olekeli biso na mayele. Bokechu, j'ai dit bien. Mokolo ko finga li sous président Félix et Tshisekedi Tshilombo. J'ai dit bien. Nako pasolo li boumou. Bokechu, non di mana kende prison. Na fanda ta 10 ans na prison. Yo bake punda yo. Bokechu, yebi nenge to banda komba oyo. Bokechu, yebi nenge biso to soufri pour le lo komba oyo eko mabongo. Bokechu, yebi nenge kombe bandaka. Bokechu nga na yebi ndenge nini to komisa yo combattant. Me yo komisa nga combattant. Me nga na komisa yo combattant. Parce que tant to bandi komba awa Bokechu. Ozala ki zoba moko bo libumu solo. Ofanda gana ba Belgique kuna. O salare loko te men musalo ke narate. Na yebite soki mwa sino mouto ale sara yo. Bokechu tika kombo ya président de la République. Aza mwa na mboka. Aza président ya ba Congolais. Kolukate ozwa problème na nzoto na yo. Kolukate obeta mal. Bokechu. Kolukate obeta mal. Bokechu. Na kobeta yo mabeju toko kuta na yo. Soko zo continue na komba chef de l'État. Bokechu. Vina weza mkuse. Paske wana za président na biso. Félix Tshisekedi za président na biso. Za président ba Kongole tu. Soko zo sabuzo bana tozo tika wakwa nsete ki oleke li biso mahele. Toko zwa yo. Bokechu. Soko zo continue. Tala. Ozana mwasi na bana. Vina weza mkuse bwe. Vina weza mkuse Bokechu. Continue na komba chef de l'État. Yo kumona marambu toko sala yo. Bokechu. Ozana famille. Fo rezone. Obandayi. Tobandayi ofinga Hippolyte Kanambe. Aza mwana mboka te. Mena tozwi président oyo ya Kongole. Mwana mboka. Kinoa. Mwana mboka. Alors, kanga mouno kuna yo Bokechu. Inapt. Inapt moko boye. Kanga mouno kuna yo Bokechu. Ozala makasa kubunda. Teli bumwana salite nakati. Keba Bokechu. Keba. Tika kombo ya chef de l'État. C'est notre président. Ufinga na oka kiba message. Ufingyo bi. General Patson aza Tshisekediste. Nandimi yango nanko. Aza président na biso. Félix Tshisekedi Tshilombo Antoine aza président ya ba Congolais tout. Soki yo za ngwandi state. Na ebisio bien. Tika kumba chef de l'État. Soko zo yokati. Bokechu oko beta ma lokola zoba. Et puis na zo ebisa bino. Batu bozo linga bo touche. Kofio lomide na France kuna. Bokeba na bino. Bokeba na bino. Kabila za sou na pouvoir te. Hippolyte Kanambe za sou na pouvoir te. Na Congo toza na chef moko. Oyo kombo na ezali. Félix Tshisekedi Tshilombo Antoine. Le président de la République. Bouti kabba ba blague wana. Biso ba tuto banda komba wana. Je suis le cofondateur ya komba na kacha Londres. Bouti kamara mwana. Mwa nga eta wana bandi komba. Bokechu ozala ki nan solo na ba Belgique. Kuna na ebi kute logo nini wana osalate. To soufri pona komba oyo. To kangami na ba prison. To betami. Bokechu ozala ite. Alors tika kombo ya chef de l'État. To sali tou lelo Hippolyte Kanambe. Azana tete ya pouvoir. Ya pays na bisote. To zana président oyo azali mwana mboka. Oyo moutou tou ayebi papa na ye. Ayebi mama na ye. Hippolyte Kanambe azala ki ono. Oyebagi papa na ye. Oyebagi mama na ye. Alors kangamu noko na yo Bokechu. Je dis bien.
kanga muno kona boketu oko perdre vie na lokwa mwana lokwa nyama lokwa nzinzi muni na loba na tika ki yo na tika ki loba boketu banda président Félix azo ki pouvoir na fanda ki na, na ebi eloko nini na zo sala na biki na tala misala mwana mboka na 100 jours à réaliser oyo Hippolyte Kanambe a fandi bamboule bela sali pas même alors tika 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 komba chef de l'état tika tika o kufa lokola ndindi na oyebisa yo na oyebisa yo bokechu bazo tinda yo bazo tia en erreur Félix Tshisekedi daza mwana mboka za président na biso za président ba congolais tout aza pe président na yo o mata o kita o boya aza président na yo. Alors je dis bien kanga munoko na yo soko zo continuer na kombo ya président Félix Tshisekedi okomona makamuto kosala yo okomona makamuto kosala yo et puis à partir à lelo message ezali boye ba musicien tout ou bozana na France ou bozana po sa bo beta na Angleterre awa bo contactenga naza na ba combattant oyo bandimi miziki ezonga tokotia sécurité na bino na bino ba oza na Congo ba musicien obolingi bobeta na Angleterre awa bo contacter général Patson tokoassurer sécurité na bino tokoorganiser tokoluka ba place bokobeta tokotia oyo tokosala tokoluka mbongo oyo tokokoka toluele bino basala bobeta bozongi sa concert abusa musala na bino ndenge bongonda osala ngo kala kombatant oyo na Londres awa ako telema abo ya musique yo komona mambo koyela i politika na mbesa suna pouvoir te tala botika batu basala misala na bango bokenda kabino pe na ba misala bafuta kabino ba musicien musala na bango yango na botika bango ba ya kobeta et puis soki bozo boya ba musicien ba beta bo beta kasu ba musique na bango na banda kuna bino te naebi ke groupe ya ba combattant oyo bandimi président Félix Tshisekedi oyo babiki président Félix Tshisekedi za président ya ba congolais tout ba ko garantir sécurité na bino tokosala tout bo beta awa na Londres je dis bien bo beta awa na Londres musicien tout oyo ya Congo oza na Congo oto oza na Europe na ba France na ba Belgique olingi oyo ya ko beta na Angleterre awa contacter général Patson Kelly tokoyamba bino tokoorganiser ndenge nini bo ya ko beta awa to nyoko libino petro alors bo Hippolyte Kanambe azali susun chef de l'état te to zana chef de l'état esika o aza mwana mboka monsieur Félix Tshisekedi Tshilombo Antoine alors musicien toi komi libre ya ko beta na Londres c'est général Patton na doit assumer ba parole na ngao na oluba musicien tout o komi libre so ko zana posa ko beta contacter général Patton to ko organiser ndenge ni to ko yamba yo to ko yamba bino boku ya boku beta na kusalisa ba marcha wa po bino boya ku beta wa je dis bien na kusalisa ba marcha wa boku ya ku beta awa ingeta c'est général Patson Kelly. Sous-titrage Société Radio-Canada.
mi pembeni na mai. Nsete wana ekauka kase. Na yango to songo lio. Mpwete yo salimo konzi na bakonzi ye.